comédien makasi voilà la biso la chaîne YouTube si tu TV les comédiens tozana bokota Jésus il est l'un des magambo bana tikapa bana kasai bana kishasa poto kodima balobi titre de comédien aye na basila sika kilelo balobi kilelo ndezo renier bango ba renyaki bango balobaki belé et biso to pour to nyanda bango to na bango c'est moi titre de comédien que vous connaissez ba balobaka mingi comment non la yangwana balobi titre de comédien nazaka na super lemba tozo renier bana lemba nyoso bote belé ba chuter nyoso to lo balaka ba chuter nyoso yes bote belé ba chauffeur nyoso ya lemba super ba bote belé Sami Toto le président Tipal avec son bote belé pour s'abonner massivement Ah, Satan. Yesu mwana na Dawidi. Navandaki nanga na lola. Otikinga na mokili ya pasi. Awa mpiake komo frapenga. Eloko nini nakosala. Mpona za mbongo. Komina no te bandeko kozana pongie mwana nzambe ya komina no te bandeko oza korebe mama motele mabola muka osenzelaka masi ya koya ile mosuka oyo bible ezali koloba kozala esi ekoki azali koya olo yesu kolala kosi na yuda komina no te bandeko oza korebe alobaki na tango ya suka mingi bakolanda kosa mabe bilenge bokeba na bato ya lokuta kolo yesu azali koya donc c'est 50 000 francs au vrai pari hein maman pari aussi ce que tu as côté là Kati Gazette Za Yesu Masia mwana na Nzambe yango na sali yo boye Yesu na mwindi bado komi maladi nyoso obengise na 10 000 francs
Donc so na biki te obasa 40 000 francs ça 7 francs yanga moko vanda mwana ngai nga naenda mokili mpona kobikisa namoni bato ebele bazondimela ngai te bakoni bino ndenge nini oyo na babeta bana liboso okufa na ekulusu osika poke olaka biso te yango nesiko naye na kilelo natieli bino maladi ya lobiko opesi nga 10 000 francs so nakoki obikisa yo te nabakisi oyo 40 000 francs esali 50 000. bon sikoyo sikoyo aza na maladi moko etuzanga chaque jour eza maladi nini mwana na ngai omoni ndo omoninga boye eske ya kilelo eloko nyonso naliaka nakokabu nango te aso nameli ji nakobu te aso nameli nalie biloko nini nakobu nango te na monoko nayebi so nakosala nini yesu mwana na ngai tina sika nazolia boye nazoka bute ata masa nakokabu nango te eza likambo makasi te ndenge oye awa ozwi lobiko pesa 10 000 francs okobanda oyoka ku opesi 10 000 francs obanda oyoka ku soki oyoki gu te nga nakopesa yo 40 000 francs okenda 50 000. papa na ngai likolo apesa nga deja pouvoir ya kosala deya makambo nyonso wana obanga te mwana na ngai mpona yo eza ti yawana mbongo oyo bauti ofuta ngai nasangusana na bafutinga mwana na salarie nayebi te nde nazobela na protege nzoto na ngai eza 10 000 francs oza na problème alobiko mwana na nga nakoposa na bika na bana ole biloko bana bana yoka gumu bata moko mosusu boye omoni edika boye ayoki te mwana na ngai abiki na mama faninga lula naza yesu nazobikisa bikisa bato ebele bayaka awa soki otuni pesi na nga Clovino un gérant pas comme les autres bokar lisusu akoyebi soki wana asalaka makambo ya bien abikisaka asalaka po soki lelo nga na biki dite digital ye moko akosepela dite digital soki otuni ye misapi électrique nga nde motu natya ye misapi wana azalaki na misapi te yango nde okomomona sikoyo akomosala makambo nyonso wana ebele te bikisa ngai nga nde motu apesa komwa digital dite digital nabika mama epari ekosa ozoparie lobi oye ya lelo na parie na lelo 50 000 francs mama na ngai nake na kapela nakapela na keki nkoli yoka basi eba lelo mama nazo vwama ao 10 000 francs papa zoba oyo eza kilelo soki oza na stratégie te okokufa nakopesa ye carburant amen yesu ekilelo ye mwana na ngai naza awa na mokili mpo na bino oyo ezali mai oyo euti epatata euti epatata likolo eza ndeti vinyo soki omeli mai oyo okozwa lobiko toso na meka sikoyo ya mamako oyo okozwa lobiko bon gu ezonga mela nzambe bikisaka ko abo nini opesi ngai otopesaka essence otopesaka name mpona ko napesi yo nini napesi yo essence ya solo obikisami gu ezongi opesaka essence kasi yo oyebi nde nini eza essence seke oyoki gu nango ozwi lobiko tanabiki tata likolo apambola yo nabiki esangaki si obiki komo oyoka siko gu ya biloko sabanawaki pas jésus gimi yesu sikoyo zaya kwa ezongi gu na yo ezongi mwana na ngai jimi fiteka jimi
Attends, DJ Zombie. DJ Zombie, mais ça peut zombie à côté de ma beauté. Ça peut zombie à côté de ma beauté. Lobby. Nakoye là, les gars. Yesu ya kilelo. Yesu. Aki wa bisusu. Lelo na fonga na lia 50,000 francs. Akosala ke avanti bonde. Yesu na zote na yo. Désolé moi. Ah, Yesu. Mwana na ngai. Yesu mwana na 8. Yo lisusu. Yesu Yesu na ngai. Problème nini lisusu oyeli awa? Yesu na problème moko. Nini lisusu? Yesu mweni ngai. Ana pa mémoire. Donc attention qu'on finit ngai lelo. Lelo ko finir na kanga na mutite. Ata makanga sembi lobi. Kanga na mutite pour la mémoire, vraiment na pepe ni ozo mala bala kanga suselo ko mode amutu. Donc olingi oloba ke mémoire na yo ezosala bien te. Esa subete na kana te. Ata ko iselo mala kana iselo ko te. Ozana 10,000 francs na yo. Na moi Yesu. Na biwe na mbi. Obi samba liboso. Ene sukuna obi sanga Yesu. Okobimisango. Mwana ngai. Bimisango. Mwana ngai sala bien te. Yesu. Mémoire na yo ekosala. Esala. Yesu. Mwana David. Yesu. Mwana ya wetini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agimi. Yesu sayanga. Zelanga na zoya. Nasola na tata tokota na réunion pona yo. Azozonga. Mwana Yesu. Fanda. Yesu samba Mwana na ngamawa. Mwana na ngai. Kobanga te. Eza kisi. Yesu. Ya monde ekobikisa yo. Oza kana lobi te, oza kana essence wana. Ah Yesu, Olobi nini? Maman te va bien te. Olobi nini? Kana lobi pesa za essence. Parce que pesa sur mon lelo. Papa merci, papa Likolo. Nini? Mémoire na yo esali. Esa ndeni. Ozi le biko. Oza le biko. Ah ya lobi. Oyebi ndeni ni keza galo a lobi. C'est que mémoire na yo ezosala. Ate. Hein? Mémoire na yo ezosala ebandi osala sikoyo. Ah Yesu kabongo. Osala tele ko mokote, metele ko mokote. Eza kilelo. Poni yo yebi ke o eza galo ya lobi ya essence. Ndona na biki. Obiki déjà. Tala ta percas. Mobile ya chéri. Beni. Akoyebisa yo. Mémoire na yo esalaka bien. Ayaki epa na ngai. Yango nde omonaka chaque fois alobaka. On va baiser. Ata Diba. Diba oya okumisa moto wana. Oh, Dibin. Yepe ayaki epa na ngai. Azwa lobi kwa mémoire. Ata président Sami Toto. Papa Sami. Ye moko ayebi azwaka mémoire. Po yango nde omonaka yebaka ke mama Sarah aza wana. Ozwi lobi ko. Yesu. Yesu faut que tala tika kwa lobi sa bantu. Yo kana kesha sawa. Bisa masumu na bango. Naza pe mo bisa masumu na ngai. Bongo ngono ya besinga. Nakomela ta mwa moko. Sobaki pe lipa na ngai. Nazala makila na mai. Aoki penza. Mwana yaka Patience. La cicatrice exacte, cicatrice ça va servir. Olobini. Ah, tu as un stack. Béton, pas maman Ah, espace kitoko. hein? Espace béton. C'est pas maman Jeanne Mayele. Ah, on pose la bière ni. Ceux qui n'avaient ni bière, ma belle Zawada. C'est ma paix, ça t'est. Pour moi, on a la maquille à la maille. Comme la bière, t'es pour la
Vous avez bien. Non, c'est ça. Bien, encore bien. On me met la main avec tout. Papa, je veux pas de la Retour. Côté bien dit. Il est censé aller en retour. Kasi eza 2005 eza kilelo makambo basakanaka nango te ye censé aller en retour pas te soit Yesu Yesu amela bien oyo ezali nzoto na ngai oyo makila na nga tonga liboso na yebisaka bino bosalaka ngo mpona kokanisa nga moko na kilelo azobikanisaka nga moko ata mama Jeanne Maël soki ayoki biloko aboye okamisa ye même Gérard Alpha Maël mwana na ye akokamwa biloko aboye phénomène asika te Alpha ayebiki ntango nayaka awa namelaka 5 bière ntango ozoyebisaka Gérard Alpha ebongo tiko Gérard no baloba nini makambo asika mpenza oyo akokamwa pardon moi ete ngali ndenge nini bière malini bana na ngai babanda komela biloko kitoko wana nazalaki nano flou one yesu te ye moto aesikokinga mbongo yesu mwana dawidi na ye lisusu yesu azali yesu na ye lisusu abelanga mama yesu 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 mwana na ngai oyebi ndenge nga naza awa yesu solo nande beninga yesu na wanoleka wana kenda pana ikonaki solo nde benine naenda pana ya solo mpenza ya solo ata mwana na ngai abillere ya monene ena billere de luxe alobaka bongo ayokaka solo na ngai me nakoyebisa yo komona ye apres problème na yo eza nini miso ezomona te miso na ezomona te yesu nayebika yo nobikisaka to ekoso bikisi ngai balobikisa ngai osuka bikisa yesu bikisa ngai max kazadi ya billere de luxe abanda komona te nasala amona akoma nzambe bilele yo sikoyo mpo omona ekosenga sikoyo nini yesu naye na mbongo oyo bato wana oza lisusu na mbongo oyo nga nalobaki naye na 10 000 yo totaka na 10 000 yesu nayebi bapri na yo esanga 10 000 eza 10 000 nyonso eza 10 000 nyonso tu eza 10 000 eza 10 000 olobi ya solo mwana na ngai olobi ya solo mwana na ngai nazobikisa yo bikisanga yesu na nkombo ya tata yesu liso nange mona namona lisusu yesu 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 wana solo nini wana otinga nini sola tirbo yesu wana eza vino Vino? ya lola Yesu. yango nde natio mpo mona yesu mona na nkombo na ngai namona te yesu namonaka fluflu yesu ozali komona te yesu akilelo namona kaka namona te namonaka fluflu yesu eza na problème otika tirbo sola tirbo elumbi eka sola tirbo yesu namonaka namona yesu oza na raison na ndenge omoni te nazopesa yo 40 000 francs pesa 10 000 napesa mpe 40 000 francs na yo osa 50 000 esali 50 000 baki na kototonakoto mosusu mpo molimo na ngai eza pembeni awa te tozoleli na papa aza na réunion na baange oyo obika eza te oya mokolo mosusu eza mbongo yesu kasi eza mbongo na ngai yesu 40 000 na 10 000 esa ekosala 50 000
C'est ça, Yesu. Mwana na ngai nzambe alimbisa yo. Alimbisa eza 50 000 hein. Sali 50 000. Na kontango. 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14. Mais Yesu kokita eza 14 000 Yesu. On va c'est ça 50 000, eza 14 000 Yesu. Mais yo olobi ke ozomona te. Na pesi yo 50 000 francs. Ouais, ça oui, 2 000, 3 000. Bon, je te compte, c'est 14 000. Obiki. Hein? Obiki. Oyo lobiki te mbongo eza ozomona te biso ozomona te. Ndeni oyebi ke mbongo eza 14 000. Obiki. Makambo boye. Nena talela grâce. Ye pa banda komona te. Ba komona komi grand monster moto. Eza escroquerie te. 20 000, on laisse 10 000, 60 000. Kasi omoni déjà eza nde toyokanaki déjà omoni olingi mais eza kilelo oyo eza makila na nga oyo eza nzoto na ngai oyo eza makila okopote nga plainte na nini Elle est partie ma bien. Elle est partie ma bien. Elle est côté Sima. Elle est côté Sima nde nini? Elle est partie. Nous autres, nous sommes côté Sima. Moi, je suis bon. Bolon na bolon.